Liloba ya nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakomba ole nkumu maweja nangila akonga mungali pe na bakota nyonso ya nguya oyo bakoko batikela kibiso lobiko na biso ya tango nyonso butu pe moyi solo se solo tokutani susu mukolo mwa lelo bomo mesano totombeli nteke malamu na bakoko nyonso ya mukili mobimba lelo ezali journée de la réussite mukolo ya elonga pamba te nzamba bakoko na biso elongo na mvuluzi kimbangu balongisaki biso na bitumba ya mumekano ya bomoi pe ya bomoto bwa biso po na lobiko ya mboka Congo pe mukili mobimba lengo bake mukolo lelo mvuluzi kimbangu apesaki biso mission ya oke kufungula la gâchette de la puissance de gloire qui longo ya bakoko lié sacré ya disparition ya 65 prophètes noirs 32 prophétesses 33 prophètes yango journée obiso to fetaka mukolo ya elonga pamba te to longa ki gouvernement ya république démocratique mobimba par rapport ya procès ya jugement ou église kimbangiste a cause le biso makambo et te tozali ba rebelle. Kasi, to prouva ki le contraire, to samba ki, to kenda ki, ba estance belé, to leka ki na circo. Na circo, to sa ki deux jours, après mvoulous ki mba mwa apparaître na circo, na bomo to boe, na esprité. Ba soda, ya circo, baza ba témoin, ba to bazala ka ba soda, baza ki na tanwana, ba misou ti lelo bazali, ba mouna ki mba mwana en live. Et qui m'a dit que je ne suis pas un peu de temps. Et ça, le 26 décembre 2000 ans. Je ne suis pas un peu de temps. Quelques messages qui ont été envoyés à la salle de bureau de façon à ce que je ne sais déjà que ma cambo il faut régler. Je ne sais pas si je suis un peu de temps. Je ne sais pas si je suis donc là le roi tout se présente qui pour bailler babiso bossa biso sin bossa biso sin ceux qui sont et ça qui toque donc les lots ali na 21e édition il y a aussi pe na fête ya elonga tope fête ya réussite donc depuis le 24 décembre 2000 ans jusqu'à le 24 décembre 2021, tout ça lit le cours la parcours il y a 21 éditions. Dans ce cours, tout ça na 21e édition. Mukolo lelo biso tout ça la galo sambo ya réussite, topé lo sambo ya elonga. Pona kopé sa bakoko na biso elonga elongo na nzakomba. Pona kopé sa bakoko na biso elongo na nzakomba. Lokumu lolenge babikisaki biso liboso ya bibundeli ya minene na nzela ya matadi mayo. Dans quoi les lobbies sont tous ça, le sambo ya réussite, topé, le sambo ya elonga. Pour n'a coupé ça, bako kona biso, elongo na nzakomba, le kumu, le lenge, babiki sa ki biso, liboso ya babibundeli ya minene, nanzela ya matadimayo. Dans voulu ce qui manque à cette soumission, toke fongolanda kouana quatre portes pour n'a tout délivré Congo, ba guerre si la, ba passe si la. Baliwa mbala kata o toujours au monde ici là parce que tolobi ke baliwa o toujours au monde abat bazoko kufa ba jeune ezali mitambu ya bazabol nzamba sa muntu akufa jeune te nzamba sa ki batu fu ba ume la parce que na kati ya biso batu aje ba mabomba ni ya baitinda na e na muntu na muntu muntu nyoso na kati ya mukili azana mabomba mi yetinda na nzambe donc to yaka na mukili apuna to kokisa mukano ya baitinda wana ya ba makambo ya che na kati na biso to démontrer ngi emona na physique et quoi accompagner bon motopé bon inabiso et retirer pe bilembo par rapport à la génération obakoya vis-à-vis à reconnaissance donc quoi lelo tout ça le sambo ya réussite pour n'en couper ça va pour qu'on abiso et le monde en zakumba le kum le lenge babiki sa gibiso liboso ya bibundeli ya minene nanzela ya matadimayo vous nous appelez cette soumission tout que formulanda quoi quatre portes bix à Congo kasi église marque déposée chrétienne. To bengi une église kimbangiste, c'est église chrétienne. Eza église ya kimbangu te. Parce que soki ezalaki église ya kimbangu, fallait bater ya kimbangu.
makamu ya salaki batombola na ngwende ki bokonte na ikas kuna bango bavandeli biblia kuna bango bavandeli masolo ya bapaya ezoko zongisa memoire ya l'homme noir sima e basangisi kimbangu wana na bayuda nzoka kimbangu alobaki makamu na eba osangzona bayuda te pambate atelemelaki bayuda tope bana bayuda o bayaki opiye mboka na biso eti lelo bazoko piye mboka pambate tozangi bososoli pe tozangi boyebi ya tina nini nza kumba akabela kabiso ekolo wana mungu alelo toyembaka 24 nzembu si nzembu ya purification si nzembu ya invocation si nzembu ya glorification si nzembu ya louange pona kozongisela bakoko na biso bisengo ya bolamu nyonso oyo balukelaki biso bakitani na bango pe balukelaki mokili mobimba tamkwa lelo tokoyemba 24 nzembu si nzembu ya purification de l'homme noir si nzembu ya louange de l'homme noir si nzembu ya glorification de l'homme noir si nzembu ya invocation de l'homme noir pona kozongisela bakoko bwa biso bisengo ya bolamu nyonso balukelaki biso bakitani na bango pe bolamu obalukelaki mokili mobimba mukolo lelo ezali mukolo ya elonga pe ezali mukolo ya kolongisa bato banso na kombo ya nzakomba elongo na bakoko bwa biso pamba te apesi biso nguya pona tolongola mokili mobimba na maboko ya bazabolo donc mission na biso toyei nango yango wana nde tolobaki ke toujours se préparer parce que bitumba ezoya tokobunda na bazabolo e biso bakoko na biso bakotondisa biso na nguya bakotransforme banzoto toza na yango pamba te balakaka biso utakala pona tokata singa ya boumbu oyo ekanga biso minoko liboso ya bomengo na biso donc toujours kena bitumba oyo tolobaki ke tokobunda na bazabolo bazabolo tozongisa siko mokili na maboko ya nzambe pe bakoko tobike mokolo ya lelo ezali mokolo ya elonga pe ezali mokolo ya kolongisa bato banso na kombo ya nzakomba elongo na bakoko bwa biso pamba te bapesi biso nguya mpona tolongola bapesi biso nguya tolongola mokili mobimba na maboko ya bazabolo ka mokolo ya lelo ezali mokolo ya elonga pe ya kolongisa bato banso na kombo ya nzakomba elongo na bakoko bwa biso pamba te bapesi biso nguya mpona tolongola mokili mobimba na maboko ya bazabolo repa na biso ya mokolo ya lelo toliaka biloko nyonso oyo evandaka lisanga makokolo mbinzo makelele mayebo mbisi ndunda pe bongo na bongo mpona kobatela ekilibre ya bolingo na biso ezala dynamique mpona ezongisela biso bondeko ya ebandeli ya mokili pamba te biso nyonso mama moko mokili mobimba oyo biso nyonso touti epai ya mutu moko mama moko tata moko na biso nyonso oyo touti epai ya kokolukalakala mbele na koko fatima kasi kokolukalakala mbele na koko fatima bauti epai ya mama koko kiteleki nabo ango tolobai deja ke koko nzala mpanda na mama kiteleki nabo basaka rapport sexuel te mpona kobota bana me bango bayaki na parcours ya planification na identification baplanifie programme organisation ndeni bato baovanda na mokili bango basalaki baelaboration wana nyonso baidentifie babiloko so bango bapesaka biloko bakombo te me ngana oyo lelo totalaka nzete toyebaka te ke eza nzete donc bango balobaka oyo nzete babi oyo makasa oyo mai oyo mabele oyo likolo oyo moi oyo sanza oyo minzoto oyo mapata donc bapesaki identification ya tout le bien-être pe ya mokili mobimba atobika erepa na biso ya mokolo ya lelo toliaka biloko nyonso oyo evandaka lisanga makokolo mbinzo makelele mayebo mbisi ndunda pe bongo na bongo mpona kobatela ekilibre ya bolingo na biso ya bolingo mpona kobatela ekilibre ya bolingo na biso ezala dynamique mpona ezongisela biso bondeko ya ebandeli ya mokili pamba te biso nyonso mokili mobimba tozali bana ya tata moko mama moko
Je crois que tu as dit que tu as dit que tu as dit que maman as dit que se posa la question que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as famille Adam et Eve as dit que assister as dit que tu as kasi que tu abotaka dit que tu as dit que tu as dit que tu yo biso que tu as dit yaya tu as parce que tu as dit que tu as dit que Adam et Eve démagogie. Parce que Bible a beti makambo Adam et Eve mais pas si bino zamba te. Et on doit yo sambi sa Bible, il faut pas la sa biso zamba wana ezaka na mboka nini. Parce que biso ce côté biso ce côté yebi que non biso ndem to zali fondement de base ya mokili. Centre du monde. Donc yo sambi sa Bible, yo sambi sa religion nyonso na ba version na bango bazana ba mensonge. Yango yo ko bungisa peuple ya Nzambe nzela et au cabo la bonde koya bisonan zambé zoka bonde koya ezala ya tango nyonso ça veut dire photo tambo na kombo na e to bele la kay tango nyonso nde to wando zasko assistance na na nzela bilembo likolo na se oboyi bako ko fimbo kekele ko soye na kombo nzana libumu mukolo lelo ezali mukolo ya donner un plat à tout le monde égal l'action d'y donner et de recevoir. Pour nous simba mapamboli na biso na maboko. Pe to sala na yango misala ya eti tinda na Nzambe. Oye bomba mana kati na biso. Mukolo lelo ezali mukolo ya ouverture ya bosolo. Pour nous garantir détermination ya continuité du parcours. Na bisika bakoko bo biso basukela ki pe biso to ko bayenda ya kotombola yango. Kino bisiko to kusukela bakitani musuba ko yaseke mukile okufate etikala pe okufate eza na continuité ya génération de génération donc après biso batu musuba ko ya siko génération na génération tant boye boza na musala musala na boza na yango ya kozwa élaboration ya makamnyo musuba ko na mino basala ki bocha mo en place pe bandi ko célébrer yango bandi ko pratiquer yango nde ko pesa biso développement. Développement au bakonza politique bazo ke duka kuna na mikile Europe bakozwa yango te parce que ezaka ba gaspillage batemba ndokoleka waza déjà démagogie basala pour na ba exploiter ka bango bazo ko surcharger bango et bazo tika biso mikumba to kumisa bakoko na bango albiso ya biso moto zo kumisa te et tale sika to lalisi bakoko pongi zoka bakoko bazan posa na ngana yo to reconnaître bango na bolamu nyonso batikaki batikela biso fufu eza da chimie ay faut to encadrer pa savoir wana photo développer en tout gros changer té mais le lobby ce que toujours vivre tout ça le roi mbisi bakata mutu parce une demi toi mondele topé européen topé ba dongola meso ba joie biso en otage pour te servir ba ngal ba freiner makambo o nzamba chaki na kat na biso so nzambe wana yemo na nguya na ye le roi bango bazaba minduki et bangi sala même ba konza Afrique ba yebi certains présidents ba yebi ba vérité. Moi, je suis un peu plus grand que moi. Parce que je suis un peu plus grand que moi. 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 Je suis un peu et ba osa suna choate il faut ba bandela ba classe donc classe ezo ya pona mutu mwindo nyonso bandela classe okola mungamba ya muninga te muninga tangisi yo makambu na lokuta nyonso sangisi al bongo ne komi se charger parce que tuyi na classe ya ko formanter na matière o bongo ba kotisa ki biso to dégager yango to zongisa sikoyo notre propre matière po ba poko deja batanga ka babenga ka bongo. Ayos ko na classe ko na mundela otan so cerveau. Au moins te ko se logo to ezaka surchargement parce que ba ko ko na o daba benga la bongo. Yos ko classe no yefo otan ape bongo. Na savoir ndenge ba ko ko no ba dévoiler ki secret ya bongo ezan ndenge nini makam na ngwe ezan ndenge nini. Classe obiso to ena ngwa ngwa. Makam tu ba otan sa biso na classe biso da to yeba ka yango. Ba on ba sale ka traduction na minoko na bango. Al baba ndo yos ko te ke la biso ngo. Comme Minerval, parce que bon bah ibaki bah kai de charge na biso et on va bomba bah jusqu'à la makambo bah ko bah tika ki bah on va répartir en haut bah yé suko bah sali bah école
Kasi nga na yo, nzamba linga kibisho na generation o nda lobayi na bako oke. Pinzo linyo subo tangisi, na kufuta bino na nzela ya bilenge ya koto mibale. Oba kwa ya kubalo la makamnyo suya moki. Mukolo lelo le 24 décembre, bako kona biso batinda kibisho mission. Ya kufungula ndaku ya 4 portes, matadima yo. Pona lobiko ya Congo, Afrika pe mokili mobimba. Natina ete bitumba. Esila kindoki. Elimwa pasi. Esila kufa ya mbalakata. Esila pe nyonso ya mabe. Oyo ezongisala mokili sima. Eko disparaître soto fongoli ndako. Parce que tolobaye deja ke bato ebele ya politique bazo ko magazine makambu ya mbindo tope ya soloka bazo ko implanter ona sol na biso ya ngwezo ko cheka biso na bulu yeke toloba ngo deja ke papa Mobutu na papa Luambo bakendaka na Inde bakendeko kozwa kombo ya des démons babengi Kinaras na Ratchasa bazali ba démons indien ba démons na mibale balinga ovanda mingi na ba poubelle. Si vous avez un combat de mon ami Balé, Kinaras na Ratchasa, nde va sangisi en ouba bimisi combo ya Kinshasa. Oboi bako ko film boa kekele, oswe na konza na liboum. Yango to lobake, poubelle kou negosi la te paske, mbo ke la ti combo ya Zabolo mi Balé, ya ba indien. A l'épona, tozon sa propriété, na ville na biso ba poubelle et disparaître, photo longo la combo ya Kinshasa. Capital tozongi sango mbanza Congo dans capital na biso na royaume Congo ezalaka mbanza Congo ba mindele tongo ba ye ba baptiser nguna San Salvador abiso sko toye tozongi sa mbanza Congo pona to sele la puissance to peto bénéficier na puissance ya étendu o nza komba pesa ki biso to pe ya ekolo Congo tamgo alelo ba poko batinda ki biso mission ya kufungula ndaku ya 4 portes Matadi mayo, église qui m'a dit que c'était un peu comme ça. Pour nous, nous avons un peu de Congo, Afrique, pe, mokili mobimba. Natina été bitumba, ba guerre. Et si là, Kindoki, et disparaître, passe. Et si là, Koufa, Mbalakate, et si là, Nyon, Soyamabe. Oui, bébé, ça va bon, moi, toi, pas tout. Et si là. Dans Ndako, on a fait un peu de Mindou, qui nous a fait un peu dans ce fond, on a fait 4 portes. Tous les armes seront bloquées. Et en moment où papa mon bout à l'obé la Kimakamanda Kouana discours Kaya Pamba l'obé l'Afrique a informé d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Moni Mbamindele Babangaki. Parce que à l'obé que tu confonds la gâchette ouana, tu gésimes la gâchette ouana, tu obé pis à ma gamine sur la moquille. Et les guinabas bombes nucléaires, gâchette ouana, nda kouana kabozo mona, ou toujours ba ernio sur tout fongo l'anda. Pas ceci là. Quand on fait Hollande, Kouana, toujours le bango déjà, Mindou qui n'y a pas de bêtaté. Mindou qui tout est bloqué. Et tu peux s'assurer que le mot d'ordre est si capable de diriger le monde. C'est ça, oh, qui m'a mis sur la mission, na e pour na allonger sa mission, ce qu'on a vu tomber à Souka, où il y a des preuves de preuves. On a, bana bako qu'on n'y a pas de tout, balon la tembe, oh, badon la main sur la tsaïban. Mukolo lelo ezali mukolo ya kopika bendele ya elonga ya Mvuluzi Kimbangu. Pona kovandisa stabilité ya Kintwadi ya PV ya Congo. Pamba te Mvuluzi Kimbangu kuna na mboka Lowa na Kisangani na 1934. Alobaki ba eglise nyonso ekokufa biso esengeli to sala Kintwadi ya PV ya Congo. Sabe na 1934 Kimbangu azali susu na prison na Kinshasa te. Balongole da Kinshasa akomaki na Lowa na Kisangani. E Kimbangu ayo akomaki na Kisangani na Lowa wana Lowa ekabwana ki deux parties parce que azali géré par ba mindele mais to ba komisé na 1934 na Lowa Lowa ekabwami deux parties. E komi rive gauche na rive droite. Rive droite ba tumwindo batikali wana ba boyi mundela ya wana mundele akipe rive gauche. Kasi bato bazali na posa ba muna Kimbangu ba jiba boatu ba katisa mai pona ba ya omona Mvuluzi Kimbangu ndenga zaki attaché na ba chaîne
epaye ba mindele ba boîte mouche baluka na kati ya mai ba bazindi na kati ya mai kasi kimbangu wana alongwaki na maboko ba mindele na ba chaîne na makolo na maboko atamboli likolo ya mai wana ya loa pona ko bikisa bato ya nyosu ba bazindaki na mai tanga sali evenement na bikisi bato wana na sima nango atelemi likolo ya mai a koti loboko na kati ya mai abimisi savon a vu savon na fulia mwa fulia mwa fulia mwa fulia mwa likolo ebale a isi mundela bitande mwa osila lokola fulufulu ya savon ndenge sila likolo ya mai na sima abangi osokola tanga sisi ko sokola a koti loboko na kati ya mai abimisi esweme apanguseli maya koti sisu loboko na kata mai abimisi elamba wana obomoni kimbangu alata paske kimbangu na bako muna 1921 za kini elamba wana te ndi elamba wana yango atika lagi na mwase lagi misala me kuna na prison lowa ezali prison oyo babande eko bomba batu nyosu oba olobe la kimbangu neti biso leyo tolobe la kimbangu bwae bae bakangi biso nyosu bameme ba muna lowa to bengi bango ba relégué bazaki 37 000 familles ba mama mikala mandombe ba utika na kata makambo to zolo parce que mangu tanga zaki na loa akutana kisiko na prison na akutani na ba mama mikala mandombe akutani na papa pa de buka makengo papa pa de buka makengo ye wana sala église des noirs en Afrique asaki on a 1934 lelo etika la papa nana e ba papa bosekota ba papa kimbondo ba papa oyo tozoko benga mulundu makeshe baze bele kuna baza église de noir mais kimbangu tango kutana na papa mpadi azalaki lieutenant ya armée di sali abando travaille na bamindele bamindele bando kotinda ki na ko visiter ba noir na ba prison nde tango ye siko na kisangani awa na loa akuti kimbangu message on voulu ce qui m'a appelé ça qui est comme Matéa yango et pesa qui a riposté contre Bamindele a boya makambo ya Bible etango ya Kinshasa nda yo sala église de noir en Afrique ke mutu mwindu pa za na église nae aza pe na ndenge yango na 1934 tombo olu mabalo baole mabalo ngola voulu ce qui mbangu na loa po ba memaye na ba province mususu kimbanga lobaki abengi papa mpadi abeng ba mama mikala mandombe aisi bango bi ngana zo kende me bino ba otika ngana zo kende bino ba otika bino pe bozo ngamboka Kinshasa tambo bozo ngamboka Kinshasa bosangana Congo Brazza Congo Kinshasa Angola na ba Gabon bosa la kintwadi ya pe va Congo ba papa na ba bimaki prison na loa ba yaki Kinshasa 1934 après 5 ans yé asali église des noirs en Afrique après ayoko convoqué réunion première réunion na 1966 et sa mai na yolo ezo bazaki bango na ba papa onda o père sale église de Saint-Esprit na nini batwa nyonso baza batwa ba yebaki sekele ya kimbangu mais ba changea ki ba makambu ba skotisi makambu ya ba chrétien tope ya ba église pona ko kima liwa o mundela bandeko ko boma batwa bazoko boya makambu na epe bazolo bela makambu kimbangu na vérité à cette époque na réunion na papa onda ba nomaki comme encadreur de la jeunesse parce que voix na e ba jeune ya temps wana ba bandeko ko préférer na ngope ezalaki clair et par après na réunion wana bazali na babamba na ba papa kimba ba papa nani nde bakendeki ko funda bango ete bazosala politique ya ngenda ke kosela bango makambo pa mobutu ke bazosala politique mpona babeta mobutu coup d'état nde mobutu ayatindaki bamilitaire bayaki kokanga bato wana nyonso tu bakende kotya bato na pandaison ezalaki na 1966 oyo lelo bazobenga stade des martyrs bapandre bamba bapandre kimba bapandre anani papa mpadi akimi na Brazzaville e suka ebongo te balandaki esuku na Brazzaville bakataki ye mutu apres azongai Kinshasa cela veut dire tokoloba teke mpadi aza deuxième sauveur ndenge bato ya
église des noirs balobaka wana baza ba papa na biso ba mbuta o ba lakisi biso nzela ba fongoli biso miso to ni yara bango te mais asko to classer mutu na position nae papa mpa di biso to reconnaître comme disciple envolus kimba to reconnaître deuxième sauveur te parce que kimba wa yaki alobai déjà que ba disciple na nga nande mutu ba ko éclairer continuité mais le roi babo ma ki ba disciple belé bakangi papa André Matchwa na Brazzaville o bakenda ki deuxième guerre mondiale balata ba on ba teni infanterie militaire bazali ba premier migrant en France etant ba sisi bitumba deuxième guerre mondiale ba on ba yo séjourner na Paris ba yo sa la société amicaliste des originaux de l'Afrique équatoriale ba on ba konzi na ngo kasi malheureusement Nde lwa lingali mutu mwindu azape na titre te to pia azape na ba évoluer te bakangai papa Matchwa wana azasundi ya Brazzaville bakosela ke makambu ka sali inculpation de monnaie nde batyake bakeno kotia na prison ya Ouragam talati na usko biso dobete la bakokoto lotobi ka bazali na nyos tu nga na nde to sosula poto zwa makambu wana nyos tu to procurer na moto peto sala na misala ndenge na ndenge ya kubongisa mokili na biso pe ya kubongisa mokili mobimba ya kuzongisa ordre pe bolingo ye bandeli ya mokili pona batu ba vivre na nzambe elongo donc kwa lelo ezali mukolo ya kupika bendeli ya elonga ya mvuluzi kimbangu pona kuvandisa stabilité ya kintwadi ya peve ya kongo bamba te mvuluzi kimbangu na 1934 kuna na lowa alubaki ete ba eglise nyonso ekokufa mukolo lelo ezali mukolo ya renversement des forces coloniales pour remplacer notre propre façon de faire des choses. Pambate bakoko bwa biso bayebaki makambu nyonso ya mukili mobimba na bwanyana maele ya nzakomba. Sai bakoko to babenga mabele munde mdaye ko lakisa bango te ke o la terre. Soko yo tamba tamba so na classe la terre mais bakoko onobe daye batsale classe na mabo batanga ki mabele. Yo soko ifo tanga ndenge bango batanga ki. Parce que définition bat na batu et vous en dengue mon côté, vous en dengue mon côté, mais vous avez besoin de connaissance. Vous avez besoin de connaissance, il y a un bon score, il y a une connaissance, il y a un bon score de retour sur chargement, vous avez toujours se retrouver sous ce cas, vous avez besoin de connaissance, vous avez besoin de boumbu oyo umelta ngumula ipa mbata lobi na longa ki deja boumbu ope na longa ki bazungula meso nyos tu kasi ba papa oyo nazalaga na bango na epoka 1921 ba papa ya ba Congo bambuta ba Congo ba trahir kimbangu ba kotisi nzambe ya ekeko itope ya kuluzu nzambe ya nyoka zo sola na mtu iso lobi lokuta banda mugile banda nyoke lo barate nde nzamba sala nguma sala ba nyoka nyos tu nyoke lo barate ale bino bato bo betel solo ya bible geo nyoka moko alobaki ya sola ki na kokwa ba mindele ya liboso Adam Eve Fuba yitse biso kombwa nyoka wana. Pamba te nyoka lobagate ndenge nzamba sayela natira nyoka. Ba nyoka obozo muna bazoko loba wana bazaba nyoka ya mystique. Ba nyoka mystique to lobai deja ke batu nyonso obazoko kufa na lelo lenga nzambe te batu misama be bazana facilité ya kubongola batu wana. Ke mutu akufi so ba ndoki mbabo maki obia mutu akufi na bakisi na yena nzoto to azaki mutu na solo katanga okufa akoza yesusu na forme ya normalité. Aoko mana maseke na mutu. Awoko malem su mutu anyama nzoto wa mutu. Chave di nyoka awotika la kolobate, banda mukile banda nyoka pe na lobate. Toke kuna o mukombo so a se transforma ki homo sapien. Abandi ko tele imati ya kumina forma mutu. Wane zali fos etide. Etide wane zali etide alokuta. Dande to vivwa bako tabi so in grande kantite a demagoji ya mwile mbisa bo mutu na biso mwaito rezone pli lwen zate. Asuko to yena fimbo akekele pona o délibérer pour mon tabatunions tout de façon mutu tout ce qu'on a rempli na bolamu o nzambe alinga vitoza na ngopo na to sepela na manso o apesa biso peto vivre na elongo tam kwa lelo ezali mkolo ya renversement des forces coloniales pour na remplacer notre propre façon de faire des choses bambate bakoko bwa biso bayeba ki chaque chose to pe bayeba ki makambu nyonso ya mokili mobimba na bwanyana maele oyo nzambe apesaka bango le 24 décembre 2000 ans
ezali mkolo o biso ba mesaje Vuluzi Kimbangu atinda kibiso to kende na matadi mayo pona kufungula ndaku ya 4 portes babengi yango la gâchette de la grande puissance de gloire kilongo ya bakoko na biso ezali lieu sacré ya disparition ya 65 prophètes noirs na 1717 ça veut dire 32 prophétesses 33 prophètes bazali qui disparu na 1917 batiaye bomona ba caisse pour mais maman on en Rome loko bazali na secret bonzambe kasi ba union so ba limwa ki place wana mabele fungwa ma ki ba caisse petit canon ba koko wana ba zindi na se ya mabele sa li boulou ezanga profondeur soko ba tindi biso ba bi poto bik sa Congo photo kende to fongwe na 4 portes wana to ye na porte ya est to beti lo sambo ya est to fongwe li porte mon pe pa li bande kote to baluki kuna na porte ya ouest to beti lo sambo ya ouest mon pe pa li bande kote to fongwe li porte to ye na sud to beti lo sambo ya sud mon pepe koti to fongoli porte mon pepe koti to ina non to beti lo sambo to fongoli 4 portes wana to tiki en moins quelques temps maintenant to fongola ba porte wana nyon so molile le kota monde entier pour quelques durées pe ko pesa biso changement de fréquence to lobi a mindu ke ko beta te na sima to sa nin to ko vous holanda ko wana na beton wana to longoli yango eza n'importance te to tiki so li boulou wana ba koko et tika la vide parce que li boulou wana et bien, il faut produire mon pépé, surtout comme il y a une date où il y a un événement, les kaki, tu peux sa date, parce que tu sais, ils ont fait fête. Là, tu tiens un calendrier, mais date où il y a 1717, où il y a une date, tu peux sa fête, tu peux faire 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 sa fête, mon pépé, ce comme na date wana mon bimi si mon pépé. Mon pépé na soke bimi. Onga na bongo na nguma, obongo na nguma na buto ke ndosa mission ya solo ka ya molili. Tango zozo mon kuta na mon pépé na to yo kuto na tongo kangami logo la ema. Na forme o yo bongo na la, so bongo na pese to yo kuto na tongo nzoto a mutu elongia pese. So bongo na nyau to kuta yo parti moko ya nyao parti moko ya mutu to découvrir yo ke no ozali mutu ya misalo zo bomba na molili ya mwana ba bindesh ko mwana esko ke imagine ba ngo ba zuya ko inclique to pe ko implanter na kata mboka pe pe sa biso ke wele wele so ba ye ba kuti sko mu pepe wana esko détruire makambo ba lingai ba ye ko tiana mboka ya ngo ba kenda sko place wana ba sali net reconnaissance ke ya solo ba koko ya batu mwindu bo leki biso na nguya bo limbisa biso po bazwa puissance ya kokota place wana place wana batu balimwa wana a part les 65 prophètes papa diange na tanga yaki na ebembe wana lokuta o batye na nkamba ekeko batu balimwa ki wana les 2 avril 1960 pourquoi ba yaki ka wana ça veut dire place wana eza na makambo ebele to komekene mukili mobimba to komemana ba konje ya politique po to pesa bango makasi balongo la soni parce que bakoma logo la basi ya ba européenne banga ba européenne makasi yombo mona mboka yotela obonga te na ba rythme auto zo kende mais lokwa to zo kende suko na accomplissement bilaka yango ndenga no to singe to espérer nango parce que eko zong se la biso bisengo ya manso auto bungisaki tant to kende ki matadi mayo le 24 décembre pour na délivrance ya mboka Congo ya Afrika mobimba pe ya mokili mobimba kasi église marque déposée chrétienne église kimbangiste bakosela biso makambu ba messager bafunda biso na gouvernement ya papa Laurent Désiré Kabila ete biso zali ba rebelle tant bafundi biso ke toza ba rebelle biso toyeba ki makambu ante ke bango bafundi biso nzoka réponse au papa ça besoin de na centre d'accueil. To kenda yuana ko mangela ifse ba mo clair baza ba vidéo na biso tout mon ko na centre d'accueil. Mangela yaki wana na 169 messagers. Poto kota ba boye ko kota sa biso nan. Mais aga un certain dimanche ba outi messe na bango église ba ndimi ba bimi et ba zota la biso ba bita la bato ba ye ba lobi ba monde ba yo sa la remise et reprise na biso. Ba o se ka biso. Mais ba kondina mon lokwa ba yebi ba fongola porte ba yambi biso ba ndimi akimbangisa ba tandam ba tiki mulongo to kotiti na kati ba memi biso na salle de conférence oyo papa mobutu ando kutana papa diangenda
et dans le centre d'accueil. Bien climatisé, ma camion, tu es bon, tu es vivre dans l'aspect de la climatisation. Si tu as une fenêtre, tu es bon, tu es bon, tu es bon. Mais on a une fenêtre, tu es bon, tu es bon, tu es bon, tu es bon, tu es bon. Tu es bon, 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 tu es bon. Et je suis en train de dire que la génération n'a pas de mawa. Parce que si vous avez des secrets, vous avez des bombes. Vous avez la génération n'a pas de mawa. Vous pensez que vous avez des choses. Vous avez des choses qui sont sa génération. Vous avez un calendrier bantou. Et vous avez un calendrier bantou. Vous avez une horloge. Division du temps. Vous avez un mouindou. Vous avez un bon bonbon. Vous avez un Yama bonza ya depuis bo sale église kimbangiste. Bo chaba panneau publicitaire Kinshasa mobimba de maluku jusqu'à centre-ville bo che kimbang na kimbang na kimbang. Batala na ki ba moneke makambo mwana azu sabiso eleki kilo. Nde baloba ke bana na ba kongo balobiso mukolo mwana mukia becho mukolo likofi avo zongisa zongisa lobo kosima to zongisa lobo kosima to répondre bino mais to ben sabino. Biso avant date le 24 to yeb sa bango déjà makambo le 24 le 24 biso vouloir ou pas to goya donc avant date le 24 to bobeng si biso to goya to goyoka réponse ni mino bopé sa biso mais le 24 biso programme est déjà avant alors le 24 déjà ton biso to bima na ba dara to ye na kingasa na suka na station ngam na ou ba bis pour na ba message bazo kokota. Premier bis et Kei, nous avons fait Kangabon. On a deuxième bis toujours et Kei, parce que Kangabon, nous avons fait quatrième bis. Tu écoutes déjà Bakangi Kangi Baninga, tu peux Bakanga et Bisonyansu. Dans le coffre, on va voir Babomba qui est en haut en Andé. Parce que c'est ce qu'on m'a comme Keno, puis ça va rebelle, tu es pour tout Bukanda, on a Bango, puis on a Binda, vous avez bien noté. Parce que pas chez Goya, mon Kil Mumbero Kitawana. Bitumba yangwana ndezoya tant papa dia ngendo babaye babamba bino mabanga cela veut dire ngulusi kimbanga ko tumula lokuta na bino e kozala exposé e ba okanga bino pona to comparaître siko makambo o bino ko sangisi sangisi bo chemo bulu na makambo kimbanga bozo ba kimbanga za envoyé spécial à Jésus albo bimisi Jésus moko mutu mwindu kuna papa dia lungana parce que finalement dia lungana zali mwana kimbangu ou bien zali Jésus atinda kimbanga bozo mwate ke mituna bino eza malamu te parce que envoyé spécial de Jésus-Christ Simon qui m'a mentionné dans la mire, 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 il faut expliquer que Jésus nous a tindé Kimban. Parce que Kimban a vu Jésus à Mundele. Jésus à Mundele, aucun Africain ne le connaît. Africain Mourote a vu Jésus. Jésus, au batu, tout balobaga, et allé démagogie, il y a film et cinématographie, au Bamindele, balaki si Africain. Ayo, ce que Jésus, au yo, bimisi, papa, il y a un homme Jésus, n'a pas ce titre. So mundela yegi na Jésus te voyez ce que Dieu m'a demandé za nan. Tala isika lokute van des onyo ko lambuka. Mais toujours que ndi sikoyo na accomplissement ya nyonso pona to mona kembo ya bolamu eko lo Congo pe ya mokili mobimu. Tanto que nema ta di ma wana izaki pona délivrance ya mboka Congo, Afrika pe mokili mobimba. Kasi église marque déposé chrétienne kimbangiste bako cela ki ba messager makambu. Na gouvernement il y a papa Laurent Désiré Kabila été tozali ba rebelle pe to kutana na ba char de combat ba avion de chasse ba minduki ya lolenge nyonso ba mag ba lance roquette pe ba iko kanga biso na plus de 7 unités différent y a ba militaire y a République démocratique du Congo. Nde bakanga 360 messagers pe ba mema biso na circo. Na circo kuna to sala eka ka mikolo mi balé. Bakanga biso le 24 to ke circo. Tanto komi circo nde to yo comprendre ce que était église qui mangisse mtakangisi biso parce que ayo olanda biso kuna na circo asome biso 200 kaloso na 2 cartons Thompson. To boye ko liango ba komo luka ba soda ba komo luka ba fokse biso to liango na makasi. Nde to comprenez ce qu'il y a dans le bateau, nde mbaza ba traite que n'a kata dossier. Parce que tu sais que ba soda ba kanga biso, bo benge la biso plénia, moutou a fondi biso aya to sam.
bana ba diangenda ba yaki ba arma diangenda ba na ba zake bele ba yaka wana to saba samba ki wana sirko to izai ba onkle ke ki mamu wazako kona bino te nandenge bozo kosa batu ke azali papa ya ba papa na bino non ki mamu wazako kona bino te ki mamu wazaka na famite ki mamu wazali na kacha ba yundo nyoso parce que ba bota ete abota mate abota pete siko ba hunde ba diembeli na kacha makambo ki mamu nde omoni ba devie chemin. Au bout du bac, au fin du bac, quel est le soir où on a dans les bumbudo? Bac en a qui bisho le 24 décembre, 360 messagers. Tant au commun à circo, bah vu qu'au mangongé les na 16 messagers comme 17 messagers. Au bas des messieurs, bas des militaires, bah tiens, bah mon na boloko ya ipekin. Quand on a quatre circo, bisho bah vingt bisho na champ de tir. Tu vas dire sur quoi passe un message wana? Si tu es comme le 26 décembre 2000, vous voulez que je me face à face à Bomoto. Je suis va Congo, je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu. Tant qu'à la paix, mon combat qui est total, bah, il va bien bisson n'y en soit. Bonjour, Babilo, on a bien non. La zone c'est sur Babilo, on a bisson. Et, bah, le bison à bandak. Bisson, bon, bande, on a bisson, bande, on a mis à tigali pour la mesure de sécurité parce que, bah, ça va militaire, bah, ça n'a qu'à dire, faut tout l'an dernier, ma caméra, bah, on va fonder un dossier qui est rebelle. Et l'eau qu'on est barré ténèbre, bah, comment on est les yangouan. Non, ma cani, bah, moi, n'a 16 messagers. Parmi les 16 messagers, on a moins à moi si Azalagi Moko na 4. La bataille de 16 messagers à Mibali, on a moins à moi si Moko, messagère. Bache Bangwana, Bissot Obimi, Tozongi Pe Bandaku. Kozonga Tozongi Bandaku, Toyo aux informations, Bissot Alibanda, Tozo continue toujours le programme. Wananga la Kambasuko programme Nabadara, parce que Koko déjà Bakangi. Bissot Tikaliwana, c'est qui pour l'un de nous d'autant sa programme Nabadara. Losambo kosang sabaninga na osa ba campagne ya losambo tina ba commune différent. To fumola ba siège na ke saba inauguration. Ne la sima ba bimisa ki ba messager nyonso to zonga ki bandaku. Bandaku na biso pe batika la ki ka na 17 messagers. Pe ba tchagi bango na boloko ya Ipekin. Circo. Kuna basala ki na circo 8 jours. Na sima 8 jours ba memi bango na demiap. O ba bengi sarma. Kuna na demiap basala ki 14 jours. Na sima batinda ki bango na com. Com égal coup d'ordre militaire. Nde kuna na coup d'ordre militaire na com basala ki ka mwangonga. Na sima balekisa e bango mbala moko na prison ya Makala. Na prison Makala kuna balekisa e bango na pavillon 4, chambre 5, numéro de dossier na biso ezali 5770/NW. Magistrat wasambisa e dossier o kombo na e magistrat Mouaou. Ta latina obiso tozo loba, makambo yo, de outi nan mou musika, eza makambo teke to lokoti. Toza na konesansi na yango paske to vivra ki to mona ki ba makambo. Makambo bele nan to lobite. Paske model o e riski mangista kouman yeko poursuivre kouman ngongele amenansa ki ye ya tro. Don a rozape jije na dossier o, pourquoi o bande yeko menanse moti ndami. Parce que bino boya muta menansa bino te, parce que yepe batindi ya ye, bino boko miko kangisa kangisa yeba enlèvement. Tokobe ta makambo wana simu. Même kolo oba memanga bango na kom awa na cour d'ordre militaire wana. Pourquoi ba lalaka te? Parce que soye ba lalaka dossier wana ngoko mbilinga mbilinga. Pamba te mkolo wana nde zali tomba memi bango na kom. Eza lo wa Laurent Désiré Kabila okufa lobi. Lelo ba memi bako mangonge na cour d'ordre militaire. Bavansi ba onka mwa ngonga après ba kena bongo na prison Makala lobi na tongo to yuki Kabila Laurent Désiré Kabila babomi
oboyi bako kofimbwa kekele oswaye na Congo nzana libumu. Le 28 décembre 2001 et le 28 février 2001 magistrat Mouawa a fongoli dossier a eki kosambisa ba messager na prison ya Makala pe ba konze pele ba lobaki na magistrat na ete botika ba messager ba zonga na bango ba ndako na bango parce que dossier na bango to moni ba sai na bango le kote bazana bango ba rebelle te kasi magistrat wana Mouawa a sengaki exigence kaka to futa e mbongo l'état ya zo senga mbongo. Si messager au bazalaki nako mangongele kuna mabota na bango to pe ba famille na bango ekende ko futa mbongo sans que ba kolonzo to bango moko ba yeba pe ba bimisaki bango kuna na prison ko batigala le roi 11 messager mais tozo tanga siko tous les 17 messagers au bazalaki na kati ya prison parce que biso nyonso ba bimisaki biso sur base à 360 messagers. Nanga epeto bimaka to koma indesko okende kutala bako mangele to kusangisa bambongo komine na komine baela bambongo na sangisi to sangisi mbongo to lambi biloko to ketikela bako mangongele na prison deux fois trois fois na semaine j'avais dit parko wa makambo eza mulai ti ndenge koko baiki ko bima prison na prison kuna to zali na 17 messagers un koko mangongele emoko de koko kombatal azaki premier secrétaire ya ba messager tant ko mangela bandaka message ngana kutaka ye deja za ka secrétaire nakutaka ye na ko mangongele tozana koko banga tozana koko alanga tozana koko lipwa tozana koko mbala tozana koko motambo tozana koko botuli tozana koko boka tozana mungengu tozan koko ilombo kake tozan koko masiala tozan koko mbungu tozan koko makaba labola tozan koko fundu oh liste ya ba messager nyonso oyo voilà liste ya 17 messagers oyo bakanga magina koko mangongele tokanga makabiso nyonso tu kasi na circo tokabwana ki ba bimisa biso nyonso tu batikala na 17 personnes totangi liste ya batu wana oyo ba parcouraki na makambo oyo nyonso. J'avais dit toyebi makambo bien depuis source. Et makambo ezebele to ndo kabola ngo toujours ndam ndam. Oboyi ba koko fimbwa kekele. Oswa na Congo nzana libu muto tombeli. Nteke elamu na ba koko nyonso ya mukili mobimba bolei bolamu botondi nsengo. Tozana 24 chansons après trobeta lo sambo na biso ya otozoko benga lo sambo ya réussite topé lo sambo ya elonga moindo la muka na pongi moindo la muka na pongi la muka moindo la muka oh la muka moindo zali kolala kimbangu abengi yondeko boya totonga Congo ya sika. Oh la muka moindo la muka oh la muka moindo zali kolala kimbangu abengi yondeko boya totonga Congo ya sika Congo ya sika pasie zalite oh Congo ya sika minyo kwezalite oh Congo ya sika kembo na kembo boya toto nga Congo ya sika oh la muka moindo la muka oh la muka moindo zali kolala kimbangu abengi yondeko boya totonga Congo ya sika Congo ya sika eloba mangongele oh Congo ya sika ya bana bilaka oh Congo ya sika ya bayindo nyonso boya totonga Congo ya sika
La muka moindo, la muka, oh, la muka moindo zali. Kolala, kimbangu abengi yondeko. Boya toto nga kongo ya sika. Kongo ya sika ya makimpa vita, oh, kongo ya sika ya koko manzinga, oh, kongo ya sika ya mama nyamega, boya toto nga kongo ya sika. Oh, lamuka moindo, lamuka, oh, lamuka moindo zali, kolala kimbangu abengi yondeko, boya toto nga kongo ya sika. Baya kina tembe po baka bola libota kongo, kimbanzi seleka suki sama kambo. Baya kina tembe po babebi salo po somu indo, kimbanzi seleka suki sama kambo, kimbanzi imana mati chanza mbe seleka, mabelo ma aumboka ya kongo. Totika la na bomo ya petwa sena kombwa nzambe, maloba kimbangu solo eko kisami. Christianisme ya kipo na kokabola bolingwa baindo, kimbanzi seleka suki sama kambo. Izilame ya kipo na kobebisa bomo twa baindo, kimbanzi seleka suki sama kambo. Kimbanzi imana mati chanza mbe seleka, mabelo mwa aomboka ya kongo. Totikala na bomo ya petwa sena kombwa nzambe, maloba kimbangu solwe kokisami. Protestant e ya kipo na kukabola bonde kwa baindo, kimbanzi seleka suki sama kambo. Maikariye ya kipo na kubebisa lopo somo indo, kimbanzi seleka suki sama kambo. Kimbanzi imana mati chanza mbe seleka, mabelo ma aumboka ya kongo. Totikala na bomo ya petwa sena kumbwa zambe, maloba kimbangu solwe kokisami. Kimbangweye matadima yokwenda, kimbangweye matadima yokwenda, bisombamba na bakoko matadima yokwenda, bisombamba na matadima yokwenda, bakokweye matadima yokwenda, bilengeye matadima yokwe, kimbangwa batwa mama nzinga matadima yokwe, kimbangwa batwa mama mafuta matadima yokwe, kimbangwa batwa mama nyamega matadima yokwenda, kimbangweye matadima yokwenda, kimbangweye matadima yokwenda, toko kende toko koma matadima yokwenda, kimbangweye matadima yokwenda. Mangongele motinda mianzambe nanguya, akotaki na matadima yopetwa. Mangongele motinda mianzambe yampungu, akotaki na mangengengenge petwa ngaipe. Tikana petwa ma, ngaipe tikana petwa ma. Tikana petwa ma, namuna kembo ya bomo ya seko. Bakoko na biso ya petwa na kongo, babunga kina matadima yo not. Bakoko na biso ya petwa ya kongo, babunga kina matadima yo peka ngaipe. Tika na petwa ma, ngaipe tika na petwa ma. Tika na petwa ma, namuna kembo ya bomo ya seko. Kimbangu motinda mianzambe nanguya, akota kina matadima yo petwa. Kimbangu motinda mianvidi mukulu, akota kina mangengengenge petwa ngaipe. Tika na petwa ma, ngaipe tika na petwa ma.
Tika na pe twa ma na mona kembo ya bomo ya seko likambo ya kimbangu botika kokosa ye anjali motinda mi ya nzambe mpungu likambo ya bakoko botika kobomba bango bazali batinda mi likambo ya kimpa vita botika kokosa ye azali motinda mi ya ole nkumu Likambo ya manzinga botika kokosa bango bazali batindami Kimbangu motindami ya Nzambia mpungu Kimbangu motindami ya vidi mkulu Kimbangu motindami ya onyashongo Mvuluzi kimbangu yo oza motindami Oza mobikisi mvuluzi ya loposo moindo Bilenge mesaje baza batindami ya mvuluzi kimbangu mvuluzi ya loposo moindo likambo ya bakoko botika kobumba bango bazali batindami ya ole nkumu likambo ya kimbangu botika kokosa ye ajali motindami likambo ya wanzile botika kobumba bango bazali batindami ya yepowa Likambo ya bakoko botika kokosa bango bazali batindami Kimbangu motindami ya Nzambia mpungu Kimbangu motindami ya onyashongo Kimbangu motindami ya mvidi mkulu Mvuluzi kimbangu yo oza motindami Oza mobikisi mvuluzi ya loposo moindo Bilenge mesaje baza batindami Ya mvuluzi kimbangu mvuluzi ya loposo moindo Kimbangu na mbanza ngungu kuba kangila moko ye malu Ngakaluze ija kakokuna kuna mbanza ngungu kuba kangila moko ye malu Ngakaluze ija kako Kimbangu na mbanza kongo esika batumbakie na mama kimpavita bisoto wanganyesi kango Kimpavita na mbanza kongo esika batumbakie na mwana na mukongo bisoto wangane sikango na lolendo na lole ndolendo lendo lendo na lolendo kimbangu akuzunga na lolendo na lole ndolendo lendo lendo na lolendo kimpavita kozonga Kimpavita na mbanza kongo esika batumbakie na mwana na mukongo bisoto wangane sikango Kimbangu na mbanza kongo esika babumakie na mama kimpavita bisoto wangane sikango na lolendo na lole nolendo lendo lendo na lolendo kimbangu akuzunga na lolendo na lole nolendo lendo lendo na lolendo kimbangu akuzunga Kimbangu na mbanza ngungu esika bakangakie na kati na boloko bisoto wangane sikango Kimbangu na lutendele esika babwakakie na kati na tono bisoto wangane sikango na lolendo na lole nolendo lendo lendo na lolendo kimbangu akuzunga na lolendo na lole nolendo lendo lendo na lolendo kimbangu akuzunga Obilenge toyelelo yo na kombwa nzamba bakoko tukuzombola mboka na kombwa nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombo ya onyashongo tukukombola mboka na kombwa nzamba bakoko bakongwa bayelelo yo na kombwa mvuluzi kimbangu tukukombola mboka na kombwa nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombwa olenkumu Toko kombola mboka na kombwa nzamba bakoko ba message ba yelelo yo na kombwa mvuluzi kimbangu Toko kombola mboka na kombwa nzamba bakoko bilenge to yelelo yo na kombo ya olenkumu Toko kombola mboka na kombwa nzamba bakoko ba message ba yelelo yo na kombwa mama wanzile Toko kombola mboka na kombwa nzamba bakoko bilenge to yelelo yo na kombwa bakoko bayindo Toko kombola mboka na kombwa nzamba bakoko emiboneka wenza kumba e emiboneka wenza kumba yo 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 ba message ba yelelo yo oh. Koyembela nzambe nzamba bakoko bisotoza bana
nyonso ezo kangama o na lokito ya message ya o bisata ye na kimbangwe ye ye batwa mokili ba kwa sutuka e na lilo ba ya message ya o biso bana na yonza kumba e biso bana na yonza kumba yo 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 ba message ba yelelo yo o oye mbela nzambe nzamba ba koko banani wana bakoya ena kongo ba message bakoya ena kongo banango bauti musika e mangengenge boya kanito ya babango na esengo mingi banani wana bakoya ena kongo ba message bakoya ena kongo banango bauti musika e na kasai e boya kanito ya babango na esengo mingi banani wana bakoya e elobaki mangu banango bakoya e na kongo banango bauti musika e na mambenga e boya kanito ya babango na esengo mingi banani wana bakoya e lobamanzinga banango bakoya e na kongo banango bauti musika e na kinkole e boya kanito ya babango na esengo mingi ba message toka tabilanga tolo na pondu tolo na masangu e ba message to sala bilanga tolongola nzala to silisa bapasi e banani wana bakoya e lobaki mpa vita banango bakoya e na kongo banango bauti musika e mangengenge boya kanito ya babango na esengo mingi bapesi nga boyebi mabomba nyasika bapesi nga boyebi mabomba nyasika nalibanga talobonga nazali molongi yango kombo nanga ya sika liloba nzambe yango kombo yango nde bapesi ngai mangengenge bapesi nga boyebi mabomba nyasika nalibanga talobonga nazali molongi yango kombo nanga ya sika liloba nzambe yango kombo nanga ya sika liloba nzambe bwanya mayele bapesi nga boyebi mabomba nyasika nalibanga talobonga nazali molongi yango kombo nanga ya sika liloba nzambe yango kombo nanga ya sika liloba nzambe ndeko ndeko nanga zongela nzamba bakoko nayo ndeko nanga ndeko nanga zongela nzamba bakoko nayo obungi nzamba bakoko landi nzamba mikanda obebi ndeko obungi nzamba bakoko landi nzamba bible obebi bakoko na biso bayebaki nzambe na biblia teo bakoko na biso bayebaki nzambe na koranike teo bakoko na biso bayebaki nzambe na tamule teo bakoko na biso bayebaki nzambe na tora teo bakoko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso ya kongo bakoko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso ya bakoko bangala babelelaki ye ole nkumu nzakumba bakoko bakuba babelelaki ye chemaunga mbunga bakoko tetela babelelaki ye onyashongo ndeko bakoko baluba babelelaki ye mvidi mukulu ndeko bakoko bakongo babelelaki ye nzambi ya mpungu tulendo ndeko ndeko nanga zongela nzamba bakoko nayo ndeko nanga ndeko nanga zongela nzamba bakoko nayo obungi nzamba bakoko landi nzamba mikanda obebi ndeko obungi nzamba bakoko landi nzamba mikanda obebi bakoko na biso bayebaki nzambe na mikanda teo bakoko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso ya kongo bakoko bangala babelelaki ye ole nkumu nzakumba bakoko bangala babelelaki ye nyamulo ibanza ndeko ndeko nanga zongela nzamba bakoko nayo ndeko nanga ndeko nanga zongela nzamba bakoko nayo obungi nzamba bakoko landi nzamba mikanda obebi ndeko yo moyindo nzambe alingaki yo uta kala yo moyindo loposo nzambe aponaki yo moyindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobiko na yo ezali wapi oyo moyindo nzambe alingaki yo uta kala
Yo moindo lopo sonzambe aponaki. Yo moindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobi konayo ejali wapi. Awana se nzambe alingaki yo. Atindi mvuluzi kimbangu lelo elaka ekoki ekiti na peve ya Kongo. Toko to sali susu na nina seyo moindo nzambe alingaki yo utakala. Yo moindo lopo sonzambe aponaki. Yo moindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobi konayo ejali wapi. Poso moindo zali kozela nini poyo zongela lelo nzamba bakoko nayo. Poso moindo zali kozela nini na kongo poyo zongela solo nzamba bakoko nayo. Lolenge moko na mikili misusu bango bazambela kanza mbaba koko na bango. Lolenge moko na mikili misusu na shine bango bazambela kanza mbaba koko na bango. Koko kimbangu zongela banana yo ya kongo po bazongela solo nzambe na bango. Mama kimpavita zongela banana yo ya kongo po bazongela solo nzambe na bango. Bakoko na biso baye baki nzambe na minoko nyoso mboka ya kongo. Bakoko na biso baye baki nzambe na minoko nyoso mboka ya kongo. Bwanyamayele ye na bilenge lo baki pavita pona mokili mobimba peva kongo ye na bakoko elo baki mbangu pona mokili mobimba. Nakati na mupepe mambu mingi kelelota nani lenda simba mupepe na maboko. Na toto ya yamvimba mambu mingi na kindoki nani lenda simba mupepe na maboko. Beto imba sepela anzambe nani lenda simba mupepe na maboko. Beto imba sepela anzambe nani lenda simba mupepe na maboko. Na toto ya yamvimba mambu mingi na majie nani lenda simba mupepe na maboko. Na toto ya yamvimba mambu mingi na kindoki nani lenda simba mupepe na maboko. Beto imba sepela anzambe nani lenda simba mupepe na maboko. Beto imba sepela anzambe nani lenda simba mupepe na maboko. Kembo yamvuyamvwe o yamvuyamvwe kembo yamvuyamvu. Kwisa bakalusa kumunu kembo yamvuyamvwe o yamvuyamvwe kembo yamvuyamvu. Kembo yamvuyamvu kembo yamvuyamvwe o yamvuyamvwe kembo yamvuyamvu. Bamindele mekanga kimbangu na kubakalusa kumunu ya kembo. Bamindele mekanga bakoko na kubakalusa kumunu ya kembo. Bamama kwisa bakalusa kumunu kembo yamvuyamvwe o yamvuyamvwe kembo yamvuyamvu. Kembo yamvuyamvu kembo yamvuyamvwe o yamvuyamvwe kembo yamvuyamvu. Bamindele mekanga kimbangu na kubakalusa kumunu ya kembo. Bamindele banyokola kilopo somoindo. Bamindele bakanga kimvuluzi kimbangu. Bango bakanisa kiyake ilibela. Kimbangu wazongi na Kongo mindele baki mideze. Kimbangu wazongi na Afrika mindele baki. Omvuluzi kimbangu lokumuna yo nzambe asunga yo. Apesa biso nguya potolonga bango lokumuna yo nzambe asunga yo. Apesa biso nguya potolonga bango. Bamindele banyokola ki mama kimpavita. Bamindele batumba ki mama kimpavita. Bango bakanisa kiyake ilibela. Kimpavita zongi na Kongo mindele baki mideze. Kimpavita zongi na Afrika mindele baki. Oh mama kimpavita lokumuna yo nzambe asunga yo.
Apesa bisongu ya potolonga bango lokumuna yo nzambe asunga yo apesa bisongu ya potolonga bango mawa mingi mawa mawa mingi ndeko na mabota bato babungi nzambe bamipesi na banza mbaba pa yandeko babosani oyo ya bakoko na biso mvuluzi kimbangu ayokeli biso mawandeko atindi biso ba mesaje na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe solo mawa Mawa, mawa mingi ndeko, na bayindo bato babungi nzambe. Bamipesi na banzamba bapa ya ndeko, babosani oyo ya bakoko na biso. Kimpa vita, ayokeli biso mawa ndeko, atindi biso ba mesaje. Na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe tala bapasi na bitumba pe minyoko na mboka nyonso ya bayindo mabeza kolandalanda kaka biso na nzambe nde elongeza tala bapasi na bitumba pe minyoko na mboka nyonso ya bakoko mabeza kolandalanda kaka biso na nzambe nde elongeza Kimbangu mubikisi mukili mubimba kumisabaso bandimeli nzambe nanguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga mukili mubimba kumisabaso bandimeli nzambe nanguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga tala libataneza konyo kwa mamo yindo poyotika kinzambe ya bakoko sala nyoso zongela nzela bakoko bomo ya siko yokozua Tala libota nela konyo kwa mamo indo poyo tika kinzambe ya bakoko. Sala nyoso zongela nzela bakoko bomo ya seko yoko zua. Kimba mumubiki simu kilimo bimba. Kumisabaso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yoko linga. Mukilimo bimba. Kumisabaso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yoko linga. Ngana luka kiyo na molili buji na maboko ngana mona kiyo te moye ngali na mangengenge natali na moni mobikisi nanga loku mwanani loku mwanzambe nzambe ya bakoko nzambe muzalisi matondwa nani matondwa nzambe Nzambe ya kimbangu, nzambe muzal. Tika toyembela nzambe ya bakoko, nzambe muzal. Nzamba bakoko, nzambe ya tonda nangu ya ye, nzambe muzalisi. Loku mwanani, loku mwanzambe. Nzambe ya bakoko, nzambe muzalisi. Matondwa nani, matondwa nzambe. Nzambe ya bakoko, nzambe muzal. Tika toyembela nzambe ya bakoko, nzambe muzal. Nzamba bakoko, nzambe ya tonda nangu ya ye, nzambe muzalisi. Peve ya kongo, eye kopesa sango na bato. Na kombo ya nzambe, beglize nyoso, ezo kangama. Lisanga ya bato, amabe mazisye na bandoki. Kuna ndeba pesa kabe kuluzu na bameme. Ye bakandeko e kuluzu. Elemba kufa keba. Keba, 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 keba. Keba na fimbu ya kekele keba, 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 keba. Bako silandeko keba, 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 keba. Keba na glizandeko keba, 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 keba. Keba na frandandeko keba, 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 keba. Keba na dinende ko keba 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 bana ya kongo yo ya tutunga kongo ya sika kongo ya sika ozalate nzambe na bana bazali esika moko kembo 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 nzambi pungu kembo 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 anza komba kembo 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 amaweja kembo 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 lenkumu kembo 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 kembo
Biso ba indo e bongi toye bambuluzi kimbangu babenga kie mobikisi na mboka kongo kembo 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 ba koko kembo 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 ba indo kembo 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 konga mongali kembo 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 nzambi pungu kembo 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 banzoli kembo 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 yepo wa kembo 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 konga mongali kembo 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 papa na loma meyufula kabeto yo yo na nzamba banzenza sambu na inki ndombe menyu kwa makaka papa na loma meyufula kabeto yo yo kimbangu kele nani awa na Afrika kimbangu kele mvuluzi ya bandombe kimbangu kele nani vuluzi kimbangu kele ya mokili mobimba alelele vuluzi kimbangu kele mvuluzi kimbangu kele na nyoyo kimbangu kele mvuluzi kimbangu kele na nyoyo kimbangu kele mvuluzi bilenge kimbangu kele nani vuluzi kimbangu kele ya mokili mobimba alelele vuluzi kimbangu kele mvuluzi kimbangu kele na nyoyo kimbangu kele mvuluzi kimbangu kele na nyoyo kimbangu kele mvuluzi ba mama kimbangu kele nani vuluzi kimbangu kele ya toto avimba alelele vuluzi kimbangu kele mvuluzi kimbangu kele na nyoyo kimbangu kele mvuluzi kimbangu kele na nyoyo kimbangu kele mvuluzi ba papa kimbangu kele nani vuluzi kimbangu kele ya incha avimba alelele vuluzi kimbangu kele mvuluzi loposo moyindo boya kato yembela nzambe bana kongo boya kato kumisa nzambe nzamba bakoko na biso pungu tulendo kimbangu kele kimbangu kele kimbangu kele mvuluzi kimbangu kele kimbangu kele kimbangu kele mvuluzi bilenge kimbangu kele nani vuluzi kimbangu kele ya mokili mobimba alelele mvuluzi kimbangu kele mvuluzi kimbangu wiza mupeva kongo wiza watu sadisa mupasi tuni na wiza kimbangu wiza mupeva kongo wiza watu sadisa mupasi tuni na kimbangu wiza mupeva kongo wiza watu sadisa mupasi tuni na wiza kimbangu wiza mupeva kongo wiza watu sadisa mupasi tuni na kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu sadisa mbolo kotuni na wiza kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu sadisa mbolo kotuni na kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu sadisa mpeva kongo wiza kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu sadisa mpeva kongo vuluzi kimbangu wakanga masambu bena jo kilungu kimosi kibeni sukola ntima vuluzi kimbangu wakanga masambu bena jo kilungu kimosi kibeni sukola ntima yange sukula mavanga mameye ye mavanga mameye ahilwe ngisi wa munao yange sukula mavanga mameye ye mavanga mameye ahilwe ngisi wa munao vatutu mbangi muzulu mbangi maoso matuvanga fumu nzambi zeimu bakaka babanzilanga mvuluzi kimbangu kakwizako kwiza kaka kwiza sambunu mfulusu kimbo kimbo kembwa nyamulo kimbo siwasulwa kimbo kimbo kembwa nyamulo ibanza kimbo siwasulwa nzaya yoso kembe nzaya yoso kembela babo bakwikila munzambia mpungu tulendo kongo kembo kembo kembwa che maunga kembo siwasulwa tozosala losambo ya risite apo ete oklotire na nzembo moko etikali doa toyembi 23 nzembo etikali nzembo moko nzambe ya bakoko na biso nyamulo ibanza nzakomba ole nkumu nzambi mpungu tulendo ya mbanza velela onya shongo nzapa tobele likombo na yo likolo na nyonso pamba te olongisaki
bakoko bwabiso na babitumba nyonso ya eleko ya pasi na bango yango na biso to chekombo na yo liboso pe sima ya mkongo na biso nati na ete olongisa biso na babitumba nyonso oyo etikali ya kusilisa pasi ya bomoi pe ya bomoto bwabiso mobimba matondo mingi na bakoko bwabiso pambate botikela kibiso kilongo ya nguya ya lobiko ya mokili mobimba matondo mingi nanza komba ole nkumu lolenge olongisa kibiso batindami na yo na nzela ya bakoko bwabiso na mumekano ya itandu ya matadima yo mkolo ya ngonde bolobaki yango polele ete bolobaki yango polele ete kolamusa bosolo oyo ezipama uta kala na ntina ete mokili mobimba ekangolama pe mbongwana ya mokili ekoma ya sika mokolo yango ezali mokolo mokolo yango ezali mokolo ya elonga bamba te elonga na yo nzambe mpongutelenda manza velele lakisama ekati na biso na nzela ya mvuluzi kimbangu pamba te ezalaki esambiseli ya suka kasi olongisaki biso liboso ya bibundele ya minene ya lolenge nyonso tu pe bakoko bwa biso olobaki yango polele ete na bakoko bwa biso olobaki yango polele na bakoko bwa biso ete bondeko oyo nzakomba otongaki na bakoko na biso ya yambo ezali ezali mpona kotombola bakitani na bakitani ya nzakomba biso oyo tozali tosengi elonga na yo elakisama mpwasa na mokili mobimba pe na mobimba ya bomoi pe bomoto bwa biso mabota na biso oyo bomoto bwa biso pe bomoi bwa biso ezali na yango mposa nyonso na ngelele botutu pe nyonso ya mabe ebebisama bokomaki milimo mpona kolongisa biso liboso ya milimo nyonso na soloka bokomaki milimo mpona kolongisa biso liboso ya milimo nyonso na soloka mpona kotalisa biso nzela ya solo oyo biso tokolanda mpona tobikisama na nyonso mapamboli ya pasi nyonso bomonaki ezongela biso bakitani na bino mpona tosimba bolamu ya bomoto pe ya bomoi na biso na maboko pe tosala na yango misala ndenge na ndenge oyo bolobaki na kombo na biso bakitani na bino vuluzi kimbangu solo otindaki biso na etando ya matadima yo na ntina ya kongengisa nzela ya bomoi bwa biso opesaki biso linongi ya kofungola bizibeli minei mpona kolongola mbindo pe kolongola minyololo nyonso oyo evandela mobimba ya bomoi pe ya bomoto na biso loposo moindo mvuluzi kimbangu solo ozali mvuluzi ya mokili mobimba pamba te olongaki baboloko pe ongengisaki bosolo na mokili mobimba mpona biso tolonga mikakatano nyonso ya bomoi pe ya bomoto na biso yango wana biso tondimeli bosolo biso tondimeli bosolo ya elonga nyonso olakisaki na kombo ya nzakomba bonyokwamaki mingi mpona biso tolata bokasi ya kolongola manso ya bomoi bwa biso pe bomoto na biso pe tokoba yenda ya bisika bino bakoko bwa biso bosukelaki mpona totombola yango na ntina ete tolengela boye bolamu ya bakitani na biso oyo bakoya nsima olakisaki elonga na nzakomba na baboloko nyonso otambolaki
na lutendele ezalaye ko lakisa biso polele ete bondeko o nzakumba atongaki elongo na bakoko bwa biso ezali na bozindo ezanga suka na itandu ya libongo na mbu na nzete ya bomoi pona ko lakisa biso munene ya nzakumba pe bino bakoko bwa biso pe ko lamusa bokasi ya bomoto na biso na bisika elali pongi bola tabiso na nzoto mobimba bola tabiso na nzoto mobimba na nzoto na biso mobimba pona tolonga bitumba ya kolongola bomoi pe bomoto na biso na buumbu ko eumeli tango molai pe tosepela na manso botikela kibiso pe manso o epesamela kibiso na nzakumba matondo mingi na nzakumba ole nkumu pambate olingaki bakoko bwa biso uta ebandeli ya mokili yango kabele bwa mokili mobima matondo mingi na bakoko bwa biso pambate boponaki biso na bilaka na bino pona tolongisa bino na bitumba nyonso bobundaki iloba na mino ezali nguya ya kozongisela biso nyonso oyo tobungisaki etikala se bongo oboyi bakoko fimbwa kekele oswai na kongo nzala na libumu totondo mpona nzakumba totondo mpona bakoko na biso elongo na mvulusi kimbangu likunzi ya bomoi bwa seko likunzi ya elonga pe mobikisi ya mokili mobimba totondo mpona koko mangongele pe biso moko bilenge ya koto mibale pamba te ye nde ayeki na linongi na kofongola biso misu mpona toyeba mabomba binyonso oyo tozolobela lelo totondo mpona bayeba koya kokoba yenda na bisika oyo biso tokosukela pe bakotombola yango pamba te biso tozali bakitani ya bakoko ya suka oyo toye mpona kozongisa nyonso tobungisaki kasi bakitani bakitani oyo babandokoya nde kotombola oyo eleko na eleko ebanda kotika totombeli mokili mobimba nteke malamu na kombo ya nzakumba oboyi bakoko fimbwa kekele oswai na kongo nzala na libumu ivululenumala shumashangushima yami kafunga kami mvuluzi kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile ngovileko kama keke chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala ivulule numala kimbangu ningi kukula yami mama nzinga walingile mama mafuta ningi kukula yami mama nyamenga walingile kongo ningi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala ayila chilamu ila ngovileko kama keke mama gotima walingile mama mafuta ningi kukula yami mama makeba walingile kongo ngovileko kama keke kimbangu walingile kongo ningi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala totombeli nteke malamu na mokili mobimba bolei bolamu botondi na esengo nde tokokutana mokolo ya misatu ezali koya pamba te lelo ezali mokolo ya mitano kasi tolobaki deja ke tozoprepare deja makambo ya bonne fete de l'homme noir tozobongisa bamakambo ebele paske 2022 nde tozokota sikoyo na bozindo paske bakoko baoningisa ya mingi na 2022 ebiso mpe tochange programme tokokota na makambo kafukafu oyo ekozongisela peple na biso conscience ya mobimba ya manso abungisaki par rapport ya nyonso oyo ya tokokutana nango liboso ndenge tozolama kasi bakoko balingi biso bazobongisa makambo kitoko mpona kolongola biso na bowumbu oyo nde tolobaki ke assistance ekobimela biso surpris donc tokozala surpris donc eza surprise ya nzakumba ezoya par rapport ya plan oyo yabongisaki mpona nga na yo mpona mokili na esiabedi asalaki daba repartition atiaki poso na poso na misala nango me lelo biso misala na biso ezomonana te pamba te tozali frene epai baleki na biso baeuropéen nde nzambe sikoyo alingi afrape
pona kozongi se labiso responsabilité a pesaka de façon to tombe sa mokili na kimia kat na mokili mokili kat na kimia to tombeli teke malamu na kongo nza komba oboyi bakoko fimbo kekele oswe na kongo nza na libumu.